Napesi bino mbote na kombo ya Mokonzi Yesu. Amen, amen, amen. Mbote, mbote, mbote. Nzambe aza na bomoi, toza elongo. Baoyo balamukaka Nzambe apesaka pema, bango wana mpe bazalaka na ndenge ya kopambola Nzambe aza na bomoi. Topambolami na tongo na lelo mpo ete Nkolo atangeli biso mabunga te, apesi biso bomoi ya ofele. Nazobondela Nzambe, Nzambe na lola, Nzambe na bikamwa, Nzambe na nguya makasi ya baoyo bazangi makasi na tongo na lelo. Biso bana toye na esengo kopambola pe kosanjola kombo na yo. Yahweh, merci mpo na masumu na biso osili kokangola banda obotamaki oyaki na mokili mpe kokufa mpe kosekwa na ekuluzu mpo na lisumu ya ngai na moninga tokutami na ye kati na esika oyo. Nzambe nabeleli yo tika liloba na yo ezala mwinda na tongo na lelo liloba na yo ekweisa te mpo ete liloba na yo eyeba kopambola na kombo na Yesu tobondeli boye. Amen. Amen, amen, amen. Tobateli bavulumi na biso mpona tozala na makelele te. Amen eza permis. Olobi amen okangi eh, okangi vulumi na yo. Olingi koloba amen ofongoli mpona makelele ekota te na video oyo tosalaka. mpo na baninga lisusu bayeba kolandaka mpe mateyi. Amen. Amen, amen, amen. Tozali na mokanda ya Ephesien, ba Ephesien 1 na verset 3 tozosukisa yango na 9. Ephesien 1 Verset 3 ti na 9. Lelo eza mokolo ya kotonda Nzambe mpo ete lelo tosukisi Paque. Lobi tobandi Pentecote. Donc lobi etude biblique na biso ezobanda na Pentecote mbala moko. Na yango lelo tosilisi Paque, toza na esengo mingi. Yango napesi chapitre oyo ya kokumbisila Nkolo oyo azali na bomoi. Aleluya! Ko moto elakisaka biso mateyi na biso ekotambola ndenge nini. Bolamu Nzambe akabeli biso. Bien-aime apesi biso basekele na ye, alakisi biso basekele na ye, basekele na ye oyo akoki koloba na banganga te, basekele na ye oyo akoki koloba na bandoki te, basekele na ye oyo akoki koloba na baoyo balandaka ye te. Me basekele wana lelo epesameli biso na yo mpo na toyeba yango, totambola na kati ya basekele, totambola mpe na kati na mibeko ya Yesu Masiya. Bien-aime, lelo eza kaka mokolo ya koadore, mokolo ya kotombola kiti na bokonzi na Nzambe. Toyoki na chapitre 3 Bible elobi, tozopesa kaka Nzambe wana lokumu, tozopesa Nzambe wana Nkolo na biso matondi, tozotombola kaka kiti na bokonzi na ye na oyo ye asalaki mpo na bomoi na biso ebika. Abotamaki bien-aime, alalaki na ndako ya bibwele, alalaki esika moko bien-aime, esika kutu ezalaki na ntina te. Yesu Masiya alalaki esika wana, mpe ayaki koniokwama, azwaki fimbu na esika na yo, abetamaki, akundamaki, mabele eyambaki ye, kasi esuportaki ye te bien-aime. Na yango lelo eza mokolo ya louange mpe adoration. Tozongi na adoration bien-aime mpo na kotatola monene na Nzambe. Alobi Nkolo na biso Klisto asangisa biso na kati na lisanga ya bayengameni mpo na biso tozala wana toyeba koadore, mpo na biso tozala wana totatola monene na ye, topambola nkombo na ye bien-aime. Na yango Bible ezali kotalisa biso tosala makasi bien-aime mpo na tozala fidèle. Toyebi yango ke lelo eza etude bi, alleluia, lelo eza education. familiale, na kati ya mabota na biso bien-aime. Toteya liloba na Nzambe, bana na biso, bandeko na biso bayeba ke Yesu wana akufaki, bayeba ke Yesu wana asekwaki. Na nzela na ye nde tozwi bosomi, na nzela na ye na Klisto, na nzela makila na ntalo, na nzela na ekuluzu bien-aime, nde biso tobengami basali na ye, tobengami baleki na ye. Mokanda ya Jean ezali koloba, abengi biso baleki na ye, abengi biso basali na ye bien-aime. Abengi bato nyonso basali na ye te, me abengi yo na ngai tanke basali na ye. Alobi na biso, aleluya, na kombo ya Yesu Klisto biso tokopambolama, po ete lipamboli epesameli biso, po ete lipamboli ezali kopusana pene na biso, epusana pene na biso, po ete mwana na Nzambe ayaki komipesa libonza bien-aime na esika ya yo na ngai. Na yango biso tozaka na ta ya koadore, tozaka na ta ya koluwe, tozaka na ta ya konetola Nzambe wana mpo na misala ya ekuluzu bien-aime oyo asalaki ezali konganga ntango nyonso, butu mpe na moi bien-aime. Na yango totambola na bolembu te. Alobi makambo ya molimo oyo apesi biso bien-aime eza na ndenge na ndenge. Apotre Paul azali kolakisa biso, moto mosusu aza na do ya profesi, moto mosusu Nzambe akomisa ye profete. Tozomona 5 ministère na kati ya Biblia bien-aime. 5 ministere wana misala ekabwanaki. Profete azali monoko ya Nzambe mpo na koyoka Nzambe. Liki azalaki docteur bien-aime, haleluya, ya universite, docteur ya loi, docteur ya makambo nyonso. Me mutu na mutu Nzambe apesi ye mosala ya kosala bien-aime. Mosala oyo epesameli biso na nsima ya lisekwa nde aye kokabola misala, aye kopesa moko na moko. Ntango tozali kotala apotre Paul oyo azali koloba makomi oyo bien-aime, azalaki memi mpe ntoma ya Nzambe, azalaki disciple ya Yesu te, memi na fulu azalaka te. Haleluya! Batangaka apotre Paul na fulu te, me apotre Paul batangaki ye komi assassin, persecuteur ya eglise bien-aime. Me tala makambo ya kitoko ya koma. Me yo na nga lelo tongo pokwa tozali kotanga makomi na Nzambe, eske toza fidele? Mwana na Nzambe abotamaki mpo na konyokwama. Aleluya! Alobi kakomisa biso bato ya mboka na ye wana soki totosi ye, akomisa biso bato ya mboka na ye. Makambo ya molimo oyo ye akabeli biso, soki tokozwa yango na consideration, makambo wana ya molimo ekoma ya biso. Totambola na sekirite ya Saint-Esprit, totambola na kombo na Yesu Masiya, tozala na molende bien-aime, molende oyo apesaki na Josue. Yesu Masiya azalaki molende, nyonso basalaki ye asiportaki, ekuluzu amemaki, ekoti ya nzube alataki, mopanzi na ye etobokaki na mopanga bien-aime, makolo mpe maboko ezalaki kondane, me Yesu Masiya asiportaki. Me lelo, aleluya, aza lisusu na mboka na bakufi te, azali na bomoi, azali kozela po ete amata akende epai ya papa. Aleluya, aza Nzambe likolo na nyonso. Bien-aime, alobi ke akomisa biso bato ya mboka na ye ya likolo. Quelle grâce! Tala nanu ngolu Nzambe asali biso. Alongoli biso nano na bowumbu ya masumu, alongoli biso na mosoto, alongoli biso na salite, akuta biso na bilamba ya, ya kitoko na nzoto te, akuta biso na mitema ya kitoko te bien-aime, me ye nde andimaki azwa humiliation, alata mabunga na biso po ete biso tokoma bato ya mboka ya likolo. Eza moto nyonso te bien-aime akokoma moto ya mboka ya likolo. Ebele mpe bazali kotanga Biblia komi nga makiese, me mboka na nkembo bakokota yango te. Makomi ezali koloba baviola bakokota bien-aime, baviola bakokota. Haleluya, baviola bakokota. Yo oyo omimonaka ke ntango nyonso yo nde moto osambelaka, ntango ozali komona baninga baoyo baza mopanzi na yo baza ntina te, keba mpo ete Nzambe, makambo ya Nzambe eza très dangereux. Zala simple bien aime, mpo ete mokolo moko okoma moto ya mboka ya likolo. Alobi ke ya solo liboso ke asalaka likolo na se. Aleluya! Nzambe aponaka biso na kati na lisanga ya Kriste mpo ete tozala baadoratere, mpo ete topesaka ye lokumu, mpo ete ntango yo ozobaluka na mbetu bien aime, otali aleluya, soki okanisi kaka na hopitale, bamisusu balali pongi te, baza na bomboni bien aime, banda alala na mbetu alamukaka te, fo babalola ye, fo bafinika ye elamba, fo batombola ye mutu, fo babongisa ye loboko. Bien aime, quelle grâce! Nzambe asali biso ngolu moko oyo mokili ekoki kosala biso te. Aleluya! Akomisi biso bato ya likolo, akomisi biso bato ya lisanga, akomisi biso bato ya mboka na ye, asali biso ngolu, atie biso na molongo ya bato oyo bazali na bomoi na ntongo na lelo. Mpe asuki ndenge wana te, akomi bakombo na biso na buku ya bomoi. Gloire à l'Éternel. Alléluia. Bien-aimé, banda tokotaki na paki, toyoki ebele lisumu oyo ebandaki na Adam. Me lelo Nzambe aye koloba na biso ke ntango ye Ada ya mibale ayaki, aye koloba na biso ke masumu na bino esali nini? Elimbisami. Mokanda ya 1 Jean 1:9, Bible ezali koloba ke masumu na biso bien aime elimbisami na moto oyo aye tout droit na Nzambe na lisumu na ye, aye kotanga yango. Lisumu eza pwelele, Nzambe atangaka yango na kombo na yango mpe ekangolaka moto oyo azali na maladie spirituelle. Amen. Alobi akanaka, akanaka banda kala kokomisa biso bana na ye mpo na Klisto. Abandaka banda kala bien aime mpo na akomisa biso bana na ye na nzela ya Klisto. Bien aime, eza motu nyonso te moto akokoma mwana ya Klisto. Aza motu nyonso te apusanaka liboso ya Yesu. Yango wana libondeli na biso fo ezalaka baoyo bazali mosika na Yesu Masiya, esengeli Nzambe apusa bango pembeni. Biblia ezali koloba na Hebre 6 ke soki botiki bato wana bayebaka gu ya liloba na Nzambe libanda, mpe mokolo moko, aleluya, ntango bokolanda bango bakoka susu kozonga te. Eza bango nde bato bazali kokrusifie mwana na Nzambe mbala ya mibale na ekuluzu. Aleluya! Me yo na nga bien aime, na bolingo oyo Nzambe apesa biso, na boboto oyo Nzambe akabeli biso, toza na ta ya kokrusifie mwana na Nzambe na ekuluzu te, me tozali na ntango ya koadore, toza na ntango ya koluwe, toza na ntango ya kosanjola Mokonzi na mapinga oyo ayaki mpo na yo na nga, oyo atalaki masumu na biso te, oyo atalaki mabunga na biso te, oyo atalaki kindoki ya mabota na biso te, oyo ayaki kokufa mpo na banganga mabota, oyo ayaki kokufa mpo na bandoki. Bien-aime, moyibi azali kokende koboma, Nzambe na lola azali komona bien-aime, mpo ete eloko moko te eshapaka ye na miso. Aleluya! Akanaka banda kala bien aime akokomisa biso bana na ye. Aleluya! Mpo na nkombo ya Klisto, mpo na nkombo ya Yesu Masiya nde biso tozwi bomoi, mpo na nkombo ya Yesu biso tokangolama, mpo na nkombo na Yesu nyonso ya biso ekokende liboso. Bien aime, telema na haleluya, zala Habakuke eternel a Dieu. Aleluya, Habakuke, aleluya. Na Habakuke 2:1 Bible ezali koloba na premier verset, Bible elobi aleluya, Habakuke abondelaki. abondelaki Nzambe, Habakuku alukaki Nzambe. Na suka Habakuku asalaki nini? Atelemaki na poste na ye, alobi nakolongwa na poste oyo te kino ntango akopambola nga. Wana Jacob bien aime, aleluya, na mokanda Genese 32 akutani na Masiya Yesu. Alobi e, aleluya, alobi e, nakotika yo te kino okopambola ngai. Aleluya. Amen. Job ayebaki ke mokonzi na mapinga ye nde kisi, ye nde solution, ye nde maternité, ye nde hôpital. Job alobi, o oh, mwasi ya Jobi, finga na yo kaka Nzambe yango kufa na yo. Mais Job azalaki na revelation. Job ayebaki ke bapota oyo nga nazoki ya Yesu kutu ezalaka makasi koleka ya nga. Bapota oyo ngai nazoki Kisi na yango ezali na moto akopesa yango. Bapota oyo ngai nazoki, mokolo moko bomengo na ngai ekozonga. Bapota oyo ngai nazoki, yango nde ezali kotambusa ngai na nzela boyengameni. Bapota oyo ngai nazoki, yango nde ekopesa ngai lobiko. Aleluya! Amen, amen. Liwa na bomoi, bien-aime. Tobondelaka tokufa mpo ete tosekwa elongo na Yesu Masiya mokolo moko. Apotre Polo azali kososolisa biso eloko lisusu Nkolo atikila biso ezali mibeko. Mibeko yango etali nini? Bien-aime, zala na bolingo, salisa moninga, limbisa moninga oyo asali yo mabe. Yo moko soki otali kaka oza mosumuki, otali kaka ke yo mpo osalaka bato mosusu mabe, mpo na nini olimbisa te? Yango mobeko Nzambe apesi biso. Ye nde ayaki, akufi, to maltraite, tobomi, akundami, abimi na mboka ya bato na bomoi. Yo sikoyo asekwisa na mabe. Yo sikoyo oyo akufelaka na ekuluzu na mabe, mpo na nini ata mokolo moko olimbisa te? Bolimbisi eza puissance ezali kolibere motema ya mutu bien aime. Soki vraiment ozali fidele na Yesu Masiya, zala mpe fidele na kolimbisa na moto asali yo mabe. Bien aime, olimbisi zala mosika, me linga motu wana, koyina ye te. Koboya pe ye te o croise na ye bonjour boza malamu oui toza malamu puete bonjour basombaka yango na mbongo te eza te ko poche na nga eza na eloko te moto soki napesi ye bonjour nakoka kofuta ye eloko te bonjour eza gratis bien aime alleluia. Ebele bazali kobondela Nzambe, azali kointercede mikolo nyonso na mangengenge, mikolo nyonso na montagne. Ndenge nakendaki komona montagne ya Benfica kuna na Angola, mikolo nyonso ozali na Benfica, mikolo nyonso ozali na mangengenge, mikolo nyonso me kati na motema na yo ozali na libanga oyo ekangama na motema. Libanga wana obukaka yango te, bien aime. Na kati yo ozali kosambela na libanga wana na kati na motema, ata ozali ko jeune, ata ozali ko prier, ata ozali komata montagne, ata ozali kokita, bien aime, ozosala eloko te. Mabondeli na yo, bien aime, botanga Apocalypse 8, Apocalypse 8 na verset 3 ekoyebisa bino ke mabondeli ezali na betape, ezali na ange amemaka mabondeli, bien aime. Eza na mabondeli mosusu emataka te na ntango ozobondela libondeli ezokweya, ozobondela libondeli ezokweya mpo ete ekomaka na premier etape te mpo na ba ange ba récupérer yango basala mosala na bango. Mpo na nini libondeli na yo mikolo nyonso ezalaka kaka likolo ya kofinga? Libondeli eza likolo ya kindumba. Libondeli eza likolo ya maloba mabe. Olakelaka no kaka bato mabe. Olakelaka no kaka bato mabe intercesseur. Olakelaka kaka bana ya ndeko na yo ya mobali mabe. Mpo na nini olakelaka bana ndeko na yo ya mwasi mabe te? Kaka bana kaka ya mwana mobali. Ba mama tozali na kati na lini oyo kaka basi kaka ya bana na biso ya mibali bango nde bato bazalaka kaka mabe me bana oyo ya biso moko toyebaka yango esika bazokende mpe mabala fo topesa bango chance bapambolama. Yo mama soko oza motema mabe na mwana oyo mwana na yo abala mwasi mwana na yo abala yebaka mwana na yo ya mwasi esika ye akenda kobala akozala ya kopambolama te akokuta mpe probleme esika ye akokende aleluya Nzambe ayaki komibonza, alobi ke biso mpe tokoma lokola ye, biso mpe tokoma lokola bato oyo ya Klisto, biso mpe tokola bato ya lisanga, bato ya bolingo, tolingana bien-aime. Oyo abandaka banda kala akomisa biso bana na ye bien-aime. Eza makanisi na ye ezalaka banda kala. Haleluya, ya boboto bien-aime. Eske yo na nga tolingaka bana ya bato? Toza na etude biblique, alleluia, pardon, tozali na education familiaux, toza na mokolo ya esengo, toza na mokolo ya adoration, toza na mokolo ya louange, toza na mokolo ya kokamata bana, bana bazali kobunga. Zwa mwana na balabala, bien aime, zwa ye lokola mwana na yo, mwana wana oyo abungi nzela, zwa ye, lakisa ye nzela. Alleluia. Lelo bato ya misala mabe bakoma alokoti mwana bato na nzela ake koanisie ye amemi ye na ndako na ye abandi kosalela ye baincantation mpo na abebisa kaka vie ya mwana wana. Mwana moninga azo ko avancer bien aime ole oyeba ke nga Nzambe ayaki kokufela nga na ekuluzu mpo alimbisaka mabe na nga. Ba voisin wana ba vie ezalaka bien baza na ndako ya kitoko basalaka boye bazo ko avance batekaka na bango baza na magasin yo pe sambela nzambe osala eloko na yo vision epesamela moto nyonso amen. Amen. Soki oza mayele yo pe sala eloko na yo bondela nzambe olie ozala na jalousie na moninga bondela nzambe yebisa nzambe wana haleluya nzambe azali likolo na se aza nzambe ya israele amene Alobi ke lokumu monene mpe bolingo monene oyo apesi biso, pamba te akabeli biso bolamu. Bien-aime, eza na moto moko banda abotama na vie na ye amona bolamu ya Nzambe te, malgre pema na bomoi ezali. Ta mosusu abotama infirme, ta mosusu abotama banda abotama azalaka kaka koka. Nakumbisaka Nzambe tata oyo ya Amerique jeune garçon wana maboko eza te makolo eza te me adoraka Nzambe ntango azali koteya bien aime fo mona nzoto na ye ndenge ebujaka nayebi te soki si bomona ye na internet aza na makolo te aza na maboko te me yo Nzambe apesi yo makolo maboko na yo ebukana te bien aime Na eglise ntango bato bazali koadore yo ovanda kaka esika moko lokola brique lokola libanga bien aime lève toi lève toi adore bien aime kumbisa nzambe Alegrime quando me dizerá vamos, vamos na casa do Senhor. Alegrime quando me dizerá vamos, vamos na casa do Senhor. Oh, vamos, vamos, oh, vamos, vamos, vamos na casa do Senhor. Alegro-me. Bien aime nazalaka na esengo ntango balobaka na ngai tokende na ndako na Nzambe. Psaume 122. Zala na esengo ntango okendaka na ndako na Nzambe. Yesu Masiya ntango azo kokende na Getsemane bien aime mpo na kose prepare abandaki kolela te azalaki na esengo Ntango azotambola na bayekoli, azoloba na bango ke nga nakokufa, apres na mikolo misato nakosekwa. Azalaki sire mpo ete azalaki na papa, tanke ye moko azali papa. Aleluya, aleluya. Biblia ezali koloba makila ntango azali kosambela, makila na mai esanganaki. Nyonso wana mpo na bolingo na ye ya monene oyo ayaki kosopela biso na ekuluzu. Mpo na biso lelo tobengama banani? Bana na Nzambe. Haleluya. Alobi na verse 7, likolo ya makila ya Klisto tolongwa na bowumbu ya masumu. Bien-aime, Nzambe alakisa biso bolamu oyo ezanga suka. Bolamu ndelo te. Me bolamu na Nzambe wana lelo tokomisa yango je na biso. Mpo na nini Nzambe azotikila nga ntango na vivre? Nzambe e nzo, surtout nzoto biso basi e ndenge nayokaka ba jeune fille na ba internet, nzoto na nga eza diama na nga, diama na yo. Nzoto na nga eza diama na nga, nzoto na nga eza mbongo na nga. Lia mbongo me suka pe ezali. Makomi ezali koloba nionso ekoleka, kasi eloko oyo ekoleka te ekozala bele liloba na Nzambe. Sepela lia na yo, lia na yo ndenge Matthieu 6 azoloba 19. Lia na yo bien aime. Bampese ntango bakokota na ndako bazolia biloko misu na yo ezomona. Moyibi ntango akokota na ndako aye koyiba viole bana, aviole na mwasi na yo mobali, misu na yo ezali komona. Welila bisengo ya mokili oyo. Me kozala malamu ndenge verse 21 elobi ya Matthieu 26 ke esika bisengo na ngai ezali, esika mpe motema na ngai ekozala. Esika tresor na ngai eza, esika mpe makanisi na ngai ekozala. Bamama, Nkolo azali kolendisa biso. Apotre Paul azali kolendisa yo na ngai na tongo na lelo. Alobi ke ye nde apesi biso mayele. Apesi biso mayele bien aime, apesi biso mayele oyo mokili ekoki kopesa te, apesi biso boyebi oyo mokili ekoki koyeba te. Yango wana nde eza na sekele ya biso bana na Nzambe. Ntango mokili ezali kolela, ntango bapaye bazali komirmire, me nga mwana ya de roi de roi, nazala na mbongo, ntango mosusu nale na ngai mpe te na ndako na nga, me na balabala naza na nga na kimia. Aleluya. Nayibi na nga te. Naza na nga na kimia. Natelemi na nga pe te ke na coin na ba gara nakende osenga. Mais naza na nga na kimia. Nalia nalia te. Natonga natonga te. Nazala nango nazala nango te. Nzambe moto a permettre ezala bongo. Alleluia. Amen. Nayokaka mawa tango mwasi ake libala azobota te nayokaka mawa ndenge nini ba maltraitaka mwasi bayebaka te ke ntango yo ozali komaltraite mwasi wana azobota te mbala moko ozo kotushe motema ya nzambe ozotushe motema ya mwana na yo ya mobali oyo abala mwana wana azobota te mpo ete mabota ekowuta na mwasi te mobali moto aza na semence mpo apesa mwasi bongo sikoyo mobali soki aza faible amen eske mobali soki aza faible bokilo na yo akozwa mwana sekele ya ndako ya libala moto ayebaka yango ezalaka kaka mwasi Moto ayebaka mobali na ye atambolaka ndenge nini, vie ya mobali na ye ezali ndenge nini. Yesu alakisa biso bolingo, yo mpe lakisa bolingo mpe na baninga. Na verse ya suka Bible elobi, abombela biso sekele ya motema na ye oyo akanaka na, na boboto na ye na lisanga ya Kliste. Bien-aime, Totambola na Yesu elongo. Tambola, tambola, tambola na Yesu. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. E mama tambola, tambola na Yesu Masiya epesaka esengo. Tambola na Yesu bien-aime. Nzambe alola apambola biso. Conclusion na biso ezongi. Totambola na Yesu. Tozala na Yesu. Pesa mwana na Nzambe lokumu. Fukama. Tozokota na paki bien-aime. Kuna tokende koyoka esika lingomba na Nzambe ebandaki. Kuna tokende komona Yesu Masiya amataki. Kuna tokenda komona mutu oyo amataki. Eza kaka ye wana tozelaka kino na mokolo na lelo. Me eloko nga nakoyebisa bino, na tango biso tozali kozela Yesu, Tozali komibongisa mpo ete ngonga na yo soki ekoki, okokita. Yesu aya aya te, okokita. Yebaka liwa wana oyo omonaki Yesu akei azongi, yango nde ezalaka koya ya Yesu. Liwa. Liwa elakisi biso koya ya Yesu. Mpo ete ozeli, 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 ntango ozali kozela ozobongama, ntango ozali kozela mwana na Nzambe ozobongama, ti okokamwa ka Yesu mpe aye ete yo okufi bakundi yo. Lobi soki bakundi yo na masumu okokende wapi? Na yango tolekisaka ntango pamba kati na esika oyo te. Tozala wana mpo na toyoka liloba na Nzambe mpo ete mokolo na lobi tobika. Nzambe ya lola apambola biso ee, nkembo na Yahweh. Amen. Gloire à l'Éternel. Amen. Napesi parole epai ya ma Marie, na deborde, nalekisi 5 minutes me eza makambo ya Nzambe. Napesi parole epa ma Marie, akende okanga prière na biso mpe atondi Nzambe, tosukisi. Merci mama mpona kopesa nga parole. Nyonso towuti koyoka vraiment ezali mpona kobondo mitema na biso. Oyo nyonso Nzambe azosenga biso ezaka mpona intérêt na biso personnel. Soki azosenga biso totambola na ye, ezali soki totamboli na Nzambe, elonga ezali. Po alobi te libanda na Nzambe eza kufa, kati na Nzambe nde eza bomoi. Yango wana bamama, Mateo touti koyoka vraiment ezwa ebonga monene kati ya mitema na biso. Totia yango na kati ya misala. Soki totia yango na kati ya misala, tokobika. Ndenge mosali na Nzambe awuti koyebisa biso, alobi liwa ezali. Ata Yesu azongi te, me liwa ezali. Liwa ezali. Epo eyebisaka mokolo ekoya te. Yango wana azosenga biso tozala prête. Yango alobi nzembo moko bayeba, balobi ntango mwana Nzambe akoya, eske akokuta kondima na se ya moi? Alleluya. Akokuta kondima? Azotuna biso soki na ye nakokuta kondima. Yango wana bandeko, tokangama kaka na Nzambe. Alleluya. Toza na nzela mosusu te. Nyonso toza nango na bozangi esimami na ye. Abungi eloko moko te, ayebi Gloire bomoi à na biso. l'Éternel. Asondaka mitema na biso, asondaka ba, ayebi biso malamu koleka biso moko. Même baboti baboti biso bayebi biso te, me ye ayebi biso. Oyo Alleluya. ye nde nkolo na biso. Alobi Amen. totieliki epai na ye. Alobi quelque soit solution, quelque soit problème oza kotraverse, yebaka solution eza ye. Solution eza Nzambe, solution eza motu te. Alleluya. Ntango yo ozotraverse na situation difficile, eke Nzambe aza te, azali wana. Alobi biso toza na bitali na ye. Biso alobi ye ayaki na mokili mpo biso tozwa bomoi, atraversaki na pasi. Nzambe atraversaki na pasi. Ntango ayaki mpo abikisa biso, amonaki pasi. Nani amona pasi lokola Yesu? Motu te. Alleluya. Motu te amona pasi lokola Yesu. Me biso toza na bapasi oyo ya degré na biso, me oyo ya Yesu eza ya degré moko supérieur. Omoni yango wana Nzambe azosenga biso, quel que soit problème, totalela ye. Ayebi bapasi na biso. Alobi tosengaka merci. Ayebi nyonso. Tosengi soki totemi na ntongo, tolobi Nzambe merci, situation euti koleka, papa oyebi pourquoi otiki eleka. Oyebi oyo olongola, oyebi mpo oyo obakisi. Soki likambo wana azosenga ezotarde, oyebi pourquoi otiki etarde, oyebi ntina na yango, yango otiki etarde. Yango tosengaka merci. Kolela na mingi ezalaka kosenga Nzambe merci, mpo oyo ayebi nyonso asi apesa. Alobi naza na projet ya bonheur kasi ya malheur te. Alleluya. Apesa biso, apesi biso bonheur. Alors ntango eza kotarde, tosengaki toujours to ah otelemi na ntongo, Nzambe merci, otelemisi nga su na ntongo lelo, Nzambe merci, otiki situation ezala boye, nga nasengi yoka merci, mais nayebi ete yo oza na projet ya bonheur kasi ya malheur te Alleluya. mpo na biso bana na yo. Yango wana moke tozalaki nango ya kopartage. Tosengi Nzambe merci. Maloba oyo nyonso mosali na Nzambe awuti koloba biso, maloba wana vraiment ezo ebonga kati mitema na biso mpe ebota mbuma. Totiki mpe bandeko nyonso bazoki makasi ya kokota te na maboko ya Nzambe. Totiki mpe journée na biso ya lelo na maboko ya Nzambe. Totiki nyonso ekosalama lelo ezala na biso elongo. Totiki mpe oyo nyonso baza na kati ya bavoyage, oyo bazovoyage, baza na kati ya baavion, baza na kati ya babateau, baza na bakati bisika songolo pakala. Alleluya. Nzambe azala na bango. Oyo nyonso mpe bazokende na badémarche administrative, oyo bazokende na badémarche ya bahôpital, oyo nyonso baresultat bazozela, Nzambe azala na bango. Mpe totiki nyonso ya biso na maboko ya Nzambe. Tosengi